Mosanto, tokomi na ntango oyo tokoyokaka matei na biso. Matei na biso na mokolo ya lelo tozwi yango na mokanda ya Proverbe. Proverbe 1 verset 7. Soki tomoni, tokoki kobanda kotanga na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Tokoki. Mungu wase mwana ye mwana vera. Nzambi Yesu Kristo. Basi mungu wa mwana ndekele ndikufunda ya matondo ndikufunda ya mzima. Bwama bombu kwa ya manengeko. Kanti mukenda zange utubili batamo tukuya. Papa hunu lukianeke lumingu yokunya. Betu biselo bya kutumbole kumongo nkuza kusanisina ikila masiseto. Nzoza nzambi zimenizuka ukokoyenza. Betu bebana bakasende tutumbole kumongo papa basimungwani ya kujamu. Mwana bele kutola papa kina wafuana ko ipasimungu kuchandangu. Nzambi ikubokele wiza wa mvwata pasima imvura papa mashuka konge. Beto tuwamo twamayelunda isadila kanisa wawele kusabu. Wiza wamuvela mumwangu akilamana mumaru mangu. Pasima tukugwa twalunda isadila mulungu ya nzura twakila mungu kuzu mulungu wase mwana ni mwana veka tulopela mama wenzoni. Amen. Na kombo ya Tata ya Mwana ya Tata Molimo Santo, baoyo bayaki nsima totangaki na psaume 107 verset 2 à 3. Mpona kolimbola psaume, mpona compréhension, tokomeka susu kotanga yango na lingala. Yawe Nzambe na ngai, nazali koluka kobombama epai na yo. Longola ngai na maboko ya bato oyo banyokolaka ngai. Bazali lokola ntambo, balingi kopasola ngai. Pe nani akoya kobikisa ngai? Bapsaume ezali banzembo oyo bana Israël bazalaki koyemba na nzela ntango balongwaki na mboka Egypte mpona kokota na mboka elaka. Nde na kati na bapsaume ezali 150 psaume. Na kati na psaume ezali David azwaka 73 psaume, Asaf azwaka 12, bana Kola bazwaka 11, Salomon azwaka mibale, Moïse azwaka moko, Ethan azwaka moko, mpe 50 psaume eyebanaka bakolo na yango te, nde batiaka ngo na motu ya David. Kasi na 50 psaume wana ndenge eyebaneli ezali bamama bato bazwaka bapsaume wana. Kasi na ntango ya kala lokola biso bamama tozalaka na droit te ya kotelema liboso ya batata to ya kosala likambo moko na ntina ya lisumu na biso ya koko na biso Adam na Eve, nde yango wana bapsaume wana batiaka yango na motu ya David. Nde psaume oyo tokotanga lelo to nzembo toyembi ezali psaume ya David, motu ayembaka nzembo wana. Ndenge totangi yango na lingala, ndenge biso toza na banzembo toyebi ete biso toza na banzembo ebele, bamali na bamali ya banzembo. Toza na bakategorie ya banzembo nyonso ya bacirconstance nyonso na kati na lingomba ezali na ya nzembo yango. Matanga to ebembe yali na nzembo ya matanga, mariage ezali na nzembo, libondeli ezali na nzembo, kokumisa ezali na nzembo. Donc ba circonstances nyonso na kati na lingomba ezali na banzembo yango. Wana biso tokoloba ete tozali riche na banzembo par rapport ya bana ya Israël. Nde touti koloba nzembo oyo elobi minyoko nini, ndenge touti koyoka na nzembo ya Jeteki ya liboso, ndenge basili koloba ete moto azali konyokwama ndenge moko na biso, ndenge tozali na kati na sali awa, bato mingi bazali konyokwama. Ezali volonte ya Tata Nzambe te, kasi ezali volonte ya bato mokili. Bazali konyokola baninga mpo na kozanga kobanga ya Nzambe. Akonyokola moninga ndenge nyonso alingi. Mpo na babiso tokotelema mingi te. Ntango tokokoma na mateyi na biso na katikati, nde tokosenga nzembo mpo na kotala ndenge nini bato bazali konyokwama, ndenge totali na bisomo na bisomo. Toleki, tokei na mibeko. Mibeko na biso tozwaki yango na Exode 20, ndenge ezali komesano na biso. Nakanisi toyebi mibeko ezali Nzambe apesaka malako epai ya koko na biso Abraham po ete atumbela ye mbeka, akata banyama mpe alongola biloko nyonso ya kati. Kasi koko na biso Abraham asalelaka ndenge Nzambe atindelaka ye te. Yango wana Nzambe asepelaka te, apesaka ye elaka ete akokende kowumbu na mboka bapaya. Ntango ekokaka nde koko na biso akendaka kowumbu na Egypte. Kokota bakotaki na mboka ya Egypte, bakotaki 70 personnes. Bafandaki 430 ans na mboka ya Egypte. Kasi ntango ekokaka mpo na kokende na mboka ya elaka, nde Nzambe aponaka Moïse mpo na kobimisa bango na mboka wana mpo ete bakende na mboka ya elaka. Koma babimaka mpo na kokende na mboka ya elaka, babimaka 600 000 personnes. Batangaka bamama te, batangaka kaka mibali oyo bakesa baengambe oyo bakokobunda etumba. Nde kokende na bango na nzela mpo ete bakota na mboka elaka, toyebi ete bana ya Israele bakotaka te, pamba te ezali kaka ndenge koko Abraham asalaki mpo na kozanga kotosa maloba ya Nzambe, ndenge moko na bandeko na biso bana ya Israele na kati na nzela basalaka oyo esengelaka te. Ntango bakomaka na Mont Sinai, Tata Nzambe asengaka na Moize akende kozwa mibeko mpo ete bamipetola mpo na kokota na mboka elaka. Pamba te na Egypte bazalaki bana Israele basalaki bosoto mingi, bayebaki na bango Nzambe te, bazalaki na mabe mingi, na magie, kindoki, makambo ya mabe. Nde Nzambe asengaka na Moize bakende kozwa mibeko mpo ete bamipetola mpo na kokota na mboka elaka. Malgre ça, mais bakotaka kaka te, pamba te koyimayima ekotaka na nzela, batosaka mibeko te, nde bango nyonso basilaka na nzela. Kaka bato mibale oyo bakotaka na mboka elaka, ndenge toyebeli yango, Josue na Caleb. Na ntango wana ezalaki bana Israël, mais na moi ya lelo ezali ngai na yo, mwana tata Simon Kimbangu. Ndenge papa Fumalongo alaki koloba na place ya Israël, bolongola Israël botia kimbanguiste. Lelo ezali ngai na yo kimbanguiste, moto ozali na mibeko oyo touti kotanga awa na Exode 20. Na mibeko oyo Exode 20, papa Diangienda le bâtisseur ayaki kotia yango na makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Na le 2 janvier 92, Papa Daniela alobi ete soki biloko oyo misato bosimbi yango te, nde pasi na biso ekosila te. Soki toye na bolingo ndenge Papa alobaki na biso, bolingo, mibeko, misala. Na bolingo tozali te bana ya Saint Ouen, pamba te tozalaka ba hypocrite. Ntango paroisse oyo esalamaka, paroisse oyo esalamaka na bolingo na 2005, baoyo bazalaka na ntango wana bayebi bolingo nini tozalaki nango na kati na paroisse ya Saint-Ouen. Na ntango wana ndoki ayebanaki te, moto ya ekobo ayebanaki te, moto ya magie ayebanaki te. Bolingo biso nyonso bana paroisse Mont Kimbangu. Tellement bolingo Bolingo ezalaka makasi na ntango wana, tondimaka te ke na mokolo oyo tosambelaka, je crois, soki nabosani te, eyalaki le 2 juillet, nabosani susu na date, tondimaka te ete tokoki kozala place mpo tosambela. Kasi tellement bolingo ezalaka, Nzambe afongolaka biso nzela. Le même jour oyo tolongwaka na Saint Denis, tozwaka sali mpona kosambela dimanche prochain. Mpo na nini? Bolingo. Tokotinaka na bolingo, basali ebandaka komonana pamba pamba. Sali oyo tokomelaka ezalaka moke, sali ya monene emonanaka pembeni wana. Tolongwa na sali ya monene, tokenda de la Fontaine, basali ebandaka komonana pamba pamba. Mpo na nini? Tozalaka na bolingo. Kasi bolingo wana tozwa, tobwaka yango, tokomisa likusu kati na biso, tokotisa koyinana, kotongana, bamontage, lokuta. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba likambo ya lokuta, azali kolobela yango mingi. Bamontage ekotisi bato mingi na se ya mabele. Ofondele motu likambo, ozwi, olatisi ye, otie yango na réseaux sociaux, bouche à l'oreille, motu wana asupporte te, esali ye pasi, epesi ye bokono na kati na nzoto mpe akufi. Yo kutu osali likambo ya ndenge wana, yeba ete mbano na ye ezali. Mpo na nini? Mpo na kozanga bolingo. Okotela baninga makambo oyo likambo ayebi te, okoteli ye likambo. Kasi mokolo ezali okomonana tata mama yo osalaka likambo ya ndenge wana mpo na kozanga bolingo. Kasi esengeli na biso tozongisa bolingo na biso oyo tokutaka nango na paroisse ya Saint Denis. Na ntango wana ezalaki na bachantier, tozalaka na yango, ekipe ebandaka kosalema ke lelo tour ya ekipe bakoya bakolamba. Batata bauti misala, ntango bakolongwa na misala na bango, baye mpona kosala mosala ya chantier. Basali na biso tozalaka na yango, kobanga ezalaka te, méfiance ezalaka te. Okokota na cuisine, mama baza kolamba, okolia ndenge olingi. Kasi na moi ya lelo, tellement tokotisi koyinana, tokotisi mabe, tobeta kaka kofongola cuisine oyo toza komona en face, bato bakota balamba oyo bato balia, tokomona kaka ndenge bato koboya kolia. Mpona nini? Méfiance kuta, tokotisa koyinana. Mwana ya Saint, zongela bolingo oyo ya 2005. Tokolobaka bolingo ya 56, mais na 56 tozalaka na biso te. Tovivre bolingo oyo ya 2005. Yango wana tozongela bolingo ya 2005. Mpo na bolingo toleki, tokei na mibeko. Mibeko, nakanisi Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba na biso mikolo nyonso ete tozala bana ya botosi, totosa mibeko, pamba te mibeko yango wana kaka moto kolongisa biso, yango wana moto komonisa biso mboka ya bule. Soki ozali kotambola na mibeko, quelque soit likambo oyela yo, Nzambe akobatela yo mpe akolongisa yo, pamba te ozali kotambola na bobangi bwa Nzambe. Yango wana Papa azali koloba na biso butu moi, totosa mibeko, tobanga mibeko, tozala na mibeko ya Tata Nzambe, po ete na mokolo ya suka tobika. Mpo na mibeko toleki, tokei na misala. Nakanisi tozali komona na mokolo ya lelo oyo, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali na Brazzaville, na mboka ya Ndjulu, mpo na misala. Soki tokei na misala, tokende na ndako, tokotanga na Genèse, tellement eza molai, moye totanga yango ezali te. Tokozwa référence ya misala na biso na Genèse chapitre 42. Tokotanga yango nyonso oyo eza kolobela histoire ya Joseph, ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba, to Papa Mbenza, kolona kobokola. Mpo na nini pasi ekoya na mokili? Ntango pasi ekoya na mokili, nde nkama Yerusalemi ekobikisa mabota. Oyo ezali histoire ya Joseph. Ntango bandeko na ye batekaka ye, akendaka na Egypte, akendaka na mabosami ya Nzambe. Ntango azalaka na prison, nde Pharaon alotaka bandoto, alimbolaka bandoto wana, elaki Joseph na pasi ekoya na kati na mokili. Oyebi histoire wana, tokende totanga yango ndenge nalobi na Genèse 42. Soki tokei même na 43, tokomona histoire ya Joseph ndenge afandaki, ndenge bandeko na ye babandaki kokende kosomba biloko na mboka ya Egypte. Pasi ekotaka na mokili lolenge moko biso Papa Simon Kimbangu Kiangani to Papa Mbenza bazali koloba yango. Tolona, tobokola, totonga nkamba ya Yelusalemi. Kasi eloko emonani kati na biso na paroisse ya Saint-Ouen, tokotisi lisusu bolembu ndenge tokotisa kokabwana, koyinana, ndenge tobungisa bolingo na biso oyo ya 2005, tobungisi mpe misala. Tokomi faible na misala na bana paroisse ya Saint-Ouen oyo tobanda kosala 47 mille euros. Tokomi faible. Kasi toyeba yango te misala oyo tozali kosala yango wana kaka ekobikisa biso. Ndenge ezali awa, nakanisi tozali koyoka na ngonga oyo makambo ya bateau de pêche. Tokokomela kolobela likambo ya bateau de pêche wana. Likambo wana ebandaki epai ya batata. Papa alobaki batata bosala yango bateau de pêche. Bato ezali komonana mbangu kiangani mpe ya bamama. Bato wana tozali koyoka na sango ezali kaka simple bato te mpo ekende na mer to na fleuve to okende kopeshe. Bato wana ekosala makambo ya minene oyo ya mabombami oyo biso toyebi te. Kasi Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kobomba lisusu te ndenge alobaki ete totikali lisusu na ntango ya masese te. Tokomi na ntango ya koloba polele polele. Bateau de pêche wana Papa alobaki ezali akokotisa bawei na ye na kati na bato wana. Papa tango apesi misala ya bateau de pêche na commission ya AFKI pe azui quelque ba tata akotisi bango na commission wana. Papa apesaki bango lisolo ete ndenge tozali komona ville ya Kinshasa bato bakomi ebele, nakanisi baoyo tokende na Kinshasa tokomona bani Kinshasa ekoma saturé, transport ekoma pasi, bouchon ekoma kosakana te, okokende na nzela bato kotutana. Papa alobaki bato nyonso wana tozali komona bamosusu bazali bato ya bomoi te. Mingi oyo tozali komona na ville ya Kinshasa ezali bawei, bato oyo bakufa bazongi na mokili pamba te bazangi bisika bakopemela, bandako na bango babuka yango. Nakanisi toyebi bacimetière mingi ya ville ya Kinshasa babuka yango. Cimetière ya Kasavubu oyo ekamani na centre d'accueil babuka yango, batonga bandako. Cimetière ya Ngiringiri, cimetière ya Kinsuka, ndenge babuka bacimetière wana, bakolo bacimetière wana bakoma kotelangana. Yango wana Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi bawei wana akokotisa bango na bato oyo tozali kosomba. Mpe bato wana ekosombama awa na Europe na ntina nini? Ekosombama awa na Europe na ntina etikala komema milimo nyonso oyo etekama, bakoko na biso batekama awa, na oyo Satan akanga awa na Europe, nde milimo wana ekozonga na bateau de pêche wana na mboka na biso. Bato wana tozali komona ke bato ya commission baza kosala ba demarche wana na bonzoto, kasi na molimo bato wana ezali mama Mwilu ye moko azali kosala ba demarche wana. Tokomeka kobeta mwa lisolo. Nakanisi ba mama oyo tokendeki le 14 janvier na Belgique bayebi lisolo oyo toyokaki yango kuna na Bruxelles. Papa Simon Kimbangu Kiangani ntango apesi likambo oyo ya bato, nde alobaki na bango bapona bato, soki bamoni babato batindela ye bafoto. Bakendaki bamonaki bato ya liboso, asepelaki na yango te. Bakei batali ya mibale, papa asepeli na yango te. Oyo ya misato nde papa alobi wi, bato yango yango bokende, okende kodiskute prix. Nde bato oyo bazali kosala ba demarche wana babengaki mundele mpo na bazwa rendez-vous mpo na kosolola makambo ya prix bakosombela bato. Papa alobi na bango, ntango bokokende kozala na mama Mwindu. Ntango tata wana azwi rendez-vous na mundele, mundele atuni bokoya combien de personnes? Papa wana ayebisi ye tokoya biso misato. Papa oyo aza kosala makambo wana na interprète na moninga mosusu. Ntango bakei, pamba te bato wana eza awa na France te, ezali na pays mosusu. Ntango bakomi na pays na mboka wana, bazwi interprète, bakei esika bato ezali. Ntango bakomi, bakutani na mondele. Mondele ayebisi bango, kasi bino bolobaki na ngai ete bokoya kaka bino misato. Sikoyo ngai nabongisi kaka esika ya 4 personnes, bino misato na ngai. Mais sikoyo boye 4 personnes ndenge nini? Mbala moko tata wana alobaki, atali moninga, alobi ya papa Simon alobaki ke tokozala na mama moko. Mundele wana ayebisi bango, bozali na mama moko boza na ye awa, sikoyo nga nabongisi kaka place ya 4 personnes, botokota na bureau. Bakei basololi, bato wana ezalaki na montant moko très élevé. Kasi ntango basololaki nde bakoka mona montant moko ezalaki vraiment. Donc bato wana mama Mwindu ye moko azali kosala ba démarche wana. Biso nyonso totia main à la pate mpo na mosala ya bato wana. Biso nyonso ndenge tozali awa, nakanisi tokufela bato. Peut-être ndenge okotia mbongo mpo na bato wana, okobikisa molimo na yo. Bato mosusu oyo bakufa ba non-kimbanguiste bazali kokende kolotisa bandoto epai ya bandeko na bango ete kende koluka tata intel, kende koluka pasi tokima kokema likarte na Brazzaville, kende kopesa papa mbongo ya bato, pamba te ngai esika nazali na bawei naza na kimia te. Soki opesi mbongo ya bato okolibere ngai mpona pema na kimia. Banokimbanguiste bazali koluka bato oyo bazali kosala badémarche wana mpona bato voir mami ye moko bapasi bango. Yango wana soki tomoni kaye ezali koleka, tomoni bafiche, pasteur atelemi liboso mpona kosenga mbongo ya bato to misala ya nkamba, tokanga maboko te, pamba te misala oyo ezali kosala ezali kobikisa bandeko na biso. Bato wana ekoma milimo oyo ekangama awa. Ntango tata oyo azali kosala badémarche akei kokutana na mondele lisusu mpona kosolola ndenge nini bato wana ekokende, mondele wana apesi ye itinéraire ya bato ndenge ekokendele ti kuna na Bayombe. Kasi ti ntango azongi, papa ye moko abengi tata wana sans que papa aloba. Papa oyo aza kosala badémarche wana ayebisa papa ndenge basololi na mondele. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko abandi koloba, abandi kopesa itinéraire bamboka oyo mondele atangelaki moto ya commission. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko abandi kotanga bamboka wana, abandi koyebisa ye soki bato ekomi na mboka boye, milimo mingi ekangama wana ekouta bamboka boye, bamboka bamboka boye, ekosangana na place wana po ekota na bato. Tata, mama kimbanguiste, biso nyonso ndenge nalobi, tokufela bandeko, tokufela baparent, tokufela mibali, tokufela basi, tokufela bana. Peut-être bandeko na biso kuna na bawei baza na esika te na kotonga bato, topemisa bango na kimia, tofongola maboko, tozongela misala na biso oyo tozali kosala. Mwana ya sainte tozali kosala ba 47 000, ba 20 000, ba 30 000. Tokomi na bolingo mpona nini? Mpona kozanga bolingo. Tozongisa bolingo na biso. Tokotala, tokotelema mingi te mpona ndenge mibeko oyo nauti koloba. Nakei na mibeko, nakei na bolingo, misala oyo ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki na biso. Eloko wana tokoloba, tozongela misala na biso. Tala lelo ndenge pasteur na mboka Konjuba oyo bamonaki ba image na mwa ta ya moke, otala ndenge na Brazzaville basali makambo, nguba ekomi koliama, ba aubergine, ba soja. Mpo na nini tololokoka? Pamba te biso bakimbangiste tokobikisa mokili mobimba ntango bilaka ekokokana, ntango mpasi ekoya na kati na mokili. Yo mwana Papa Simon Kimbangu okobikisa mokili. Kasi soki okangi maboko, olingi kotonga nkamba ya Yelusalemi te, olingi kosala misala ya nkamba te, okobikisa mabota na mabota ndenge nini? Yango wana, mwana Saint Ouen, zongela misala na yo, zongela bolingo, pamba te nyonso ekomami na bolingo. Soki ozali na bolingo, osala nyonso. nyonso oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosenga biso. Mpo na mibeko toleki, tokei na mokanda na biso ya misato. Mokanda na biso ya misato tokoki kozwa yango na Proverbe 7. Proverbe 7, Proverbe 1, pardon, verset 7. Ndenge tokoki kotanga ete kobanga Nzambe, kobanga Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Baproverbe to masese ezali ndenge moko lokola bapisome. Bapisome eyebamaka epai ya bato ebele, ndenge moko mpe baproverbe. Baproverbe ekomamaka epai ya bato ebele, kasi lokola Salomon moto akomaka baproverbe ebele, nde etiamaka na motu ya Salomon. Proverbe oyo touti kotanga ezali simple mpe clair, oyo elobi ete bobangi bwa Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Soki tozali na kobanga Nzambe, tokosala mabe te oyo touti kotanga na Psaume. Baninga mingi bazali konyokama mpo na nini bato bazali kosala bango mabe. Bato oyo bazangi bobangi bwa Nzambe bazali konyokola baninga, bazali konyokola bana Papa Simon Kimbangu. Bato oyo bazangi bobangi bwa Nzambe bazangi bolingo. Bato oyo bazangi bobangi bwa Nzambe bazali kotosa nkamba te, bazali kosala misala ya nkamba te. Bato oyo bazangi bobangi bwa Nzambe bakosalaka nyonso oyo esengeli te. Ndenge towuti koyoka na mabondeli eleki awa, mabondeli mama na biso awuti kosambela awa, ndenge bakolobaka ete bolingo wana songisongi. Bato mingi bazali konyokwama mpo na mayele ya moyini Satana. Toyoki libondeli ya papa ndenge alobi, papa pasteur, soki okoti na internet, okoti na WhatsApp, okoti na Facebook, okoti na réseaux sociaux, nkele ndenge papa alobi. Mpo na nini nkele? Kozanga bobangi bwa Nzambe oyo totangi na mokanda ya Nzambe. Bato baza kose permettre de tout mpo na kozanga bobangi bwa Nzambe. Tokoyoka nzembo oyo Jeteki akoyembela biso ndenge tozali konyokola baninga. Na yango, sans plus tarder, tokosenga na Jeteki apesa biso nzembo oyo toyoka na bino. S'il vous plaît, Jeteki. Bato bakangama na se ya mai, bakangama na se ya mabele, likolo ya banzete na matiti, bisika nyonso tala milimo ya bana na yo bizala kaka. Baye batonda na nguya ya molili bazali konyokola milimo ya bana na yo mingi bakoma mibali ya butu. Baye batonda na nguya ya molili bazali konyokola milimo ya bana na yo mingi bakoma basi ya butu. Bato bakangama na se ya mai, bakangama na se ya mabele, likolo ya banzete na matiti, bisika nyonso tala milimo ya bana na yo mizali kobaka. Baye batonda na nguya ya molili bazali konyokola milimo ya bana na yo mingi bakoma mibali ya butu. Baye batonda na nguya ya molili bazali konyokola milimo ya bana na yo mingi bakoma basi ya butu. Bato bakangama na se ya mai, bakangama na se ya mabele, likolo ya banzete na matiti, bisika nyonso tala milimo ya bana na yo mizali kobaka. Baye batonda na nguya ya molili bazali konyokola milimo ya bana na yo mingi bakoma mibali ya butu. Baye batonda na nguya ya molili bazali konyokola milimo ya bana na yo mingi bakoma basi ya butu. Bundela biso bundela biso, tala batondi makambo baza Obundisaka biso, okangaka biso, osalisaka biso misala na sala na biso. Makila na biso ekoma vino na bango bamelaka e. Bundela biso ekolo, tala bandoni makambo baza batela biso ekolo, tala bandoni makambo baza obundisaka biso, okangaka biso, osalisaka biso misala na sala na biso. Makila na biso ekoma vino na bango bamelaka e. Obundisaka biso, okangaka biso, osalisaka biso misala na sala na biso. Makila na biso ekoma vino na bango bamelaka e. Tata libanga, oyo nde motikela biso, otikela bango tango te, balingolaka biso. Tata libanga, oyo nde motikela biso, otikela bango tango te, balingolaka biso. Tata libanga, oyo nde motikela biso, otikela bango tango te. Bundela biso ekolo, tala bandoti makambo baza batela biso ekolo, tala bandoti makambo baza obundisaka biso, okangaka biso, osalisaka biso misala na sala na biso. Makila na biso ekoma vino na bango bamelaka e. Obundisaka biso, okangaka biso, osalisaka biso misala na sala na biso. Makila na biso ekoma vino na bango bamelaka e. Merci Jésus. Nakanisi toyoki maloba ebimi na nzembo wana. Nzembo ezali na lingala, au moins ke bapaya oyo bazali na kati na esika oyo oyo bayebi lingala te te, oyo bakoyoka balingala te, nde bayoki maloba oyo eza na kati na nzembo wana te. Bato bazali konyokwama mpona kozanga bobangi bwa Nzambe. Bato bazali kose permettre de tout, konyokola baninga. Okomona mwasi kitoko abalaka te, nzoka bakomisa ye mwasi ya butu. Mobali kitoko abalaka te, nzoka bakomisa ye mobali ya butu. Okomona mutu azwa diplôme mais asalaka te, bakanga misala na ye. Toyoki nzembo nyonso wana. Baoyo bazanga kobanga bwa Nzambe, bango bazali konyokola baninga. Kasi tokomi na ntango nini? Na ntango oyo tokomi na yango, tokotanga na Amos, Amos 3 verset 7. Tokotanga na Amos na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Car le Seigneur, le Seigneur, car le Seigneur éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. Comment Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Totangi na Amos. Amos elobi boye: Nzambe akosalaka likambo te sans que arévéler secret na ye epai ya bana na ye. Nakanisi biso toza na Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba na biso boye. Banda ntango azalaki na mboka ya Brazzaville, ntango azalaki 5 mois, papa atunaki biso: tolingi laiswa to kimona meso? Tozongisaki réponse: papa, kimona meso. Ntango tokomi na takomi na Kisasa, papa atuni lisusu: tolingi laiswa to kimona meso? Tolobi: papa, tolingi kimona meso. Papa alobi boye: na laiswa, okufi, okei na yo. Okoyeba makambo te, mais na kimona miso tokoyoka soni. Baoyo bazangi kobanga ya Nzambe bakoyoka soni, pamba te mutu akomi ko se permettre de tout. Na moment oyo tokomi, bato mingi bazali konyokola bato. Kala tozalaka okomona mutu aza na maladi ya nzoko, tozali kobenga maladi ya nzoko, akei batraite ye, bapesi ye kisi ya bokoko, mutu abiki. Kasi lelo maladi wana ekoma mbasu, ebikisaka lisusu te. Bato bakomi kokufa, okoyoka akufi na nini, surtout na Afrique oyo babokelaki ye mbasu. Kala toyebaki mbasu ezalaki maladi na lokolo, mais sikoyo mbasu ekoma partout. Obwakeli ye mbasu na gorge, obwakeli ye mbasu na linu, mbasu ekomi partout. Mpona nini? Kozanga bobangi bwa Nzambe. Soki tokei plus loin na kati na lingomba, tokomi kobangana. Mpona nini? Koboma bato na poison, kozanga bobangi bwa Nzambe na kati lingomba. Bana basi mingi bango tokomi kopesa na poison, kobanga Nzambe eza lisusu te. Soki okei ntina mboka ya Nkamba, na mboka ya bule, bato bazali kotinda na bafiliere bolumbu, kobanga Nzambe eza lisusu te. Kasi tokeba, papa alobi tokomi na ntango ya kimona meso. Baoyo bazali kosala makambo wana, koboma bato, kokanga bato bisala babala te, bakota te, koboma bato na poison, kobwakola bato bamaladi, boyebake ntango ekoki po ete bomona na pwasa. Toza koloba kimona meso, ezali kosepela, mais ntango yango ekoki. Ndenge papa loko okota na internet, okotala, ozali kocomprendre lisusu te. Okofanda, okoyoka kuna kingandi asali boye, kuna basali boye, kuna bazongisi boye, ozali kokamwa. Tokamwa te, pamba te papa alobaki yango, atuli biso, tolebi, tolingi kimona meso, yango tozali komona. Okoyoka ke oyo ngai masheni nazalaka ndoki, okamwa te, okona ntango ekimona meso. Tokanisa te ke kindoki ekozonga kaka na kimiala, ke bakobenga biso bokende wenza kimiala, ezongi te. Kaka na bizaleli na biso nde kolakisa oyo azali moto asalaka makambo na se ya molili. Na yango wana tokeba, baoyo tokosalaka makambo ya ndenge wana totika, pamba te tokomi na ntango kimona miso. Mpona kosusa matei na biso, tokosenga lisusu nzembo ya kimona meso po toyeba oyo tozali kosala. Ntango ekoki po ete tomonana polele, tokwasa. Tokosenga nzembo na korekisi. Mililo. Akende afongola milimo nyonso oyo ekangama. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki boye, oyo bakomona na mpwasa bakoyoka soni, bakozanga ebombamelo oyo toyoki na nzembo ya Korepi. Ntango omona na mpwasa, mabele ekoboya yo, nzete eboyi yo, zamba eboyi yo, bisika kokimela eza te. Yango wana batata na bamama, mpo toyoka soni te, totika makambo oyo ya mabe tozali kosala, totambola na bobangi ya Nzambe oyo tokoki kotanga na mokanda ya Nzambe. Papa alobi compteur à 0 2023. Yango wana tozonga bizaleli na biso ya mabe te. Compteur à 0, bizaleli ya malamu nde yango wana ekolongisa biso. Kasi soki tozongeli bizaleli ya mabe oyo toyoki na banzembo, toyeba ete mpasi na biso ekosila te, mpe soni ekozala na mokolo ya pwasa, ntango bizaleli ekomonana, okozanga esika ya kokimela, okozanga ebombamelo. Tosukisi boye na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo. Amen.